Éternel des armées, nous bénissons ton Saint-Nom, nous te louons, nous t'exaltons parce que tu es Dieu, tu n'as pas changé, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Seigneur, nous voici encore au-devant de toi. Nous sommes venus, Seigneur, écouter ta parole. Parlez-nous, ô Seigneur. Accorde-nous, Seigneur, c'est dans nos cœurs désirs. Travaille notre foi afin que nous soyons réellement des enfants de lumière, des enfants que tu veux que nous soyons. Éternel des armées, que ton esprit nous enseigne, que ton onction nous enseigne et nous amène à devenir des enfants qui grandissent, qui croient dans la foi et qui, ô Dieu, produisent des bonnes œuvres, des œuvres de la foi, des œuvres de l'esprit, pour la gloire de ton nom. Au nom de Jésus-Christ, nous prions. Amen. Nous mettons les collègues qui sont à beaucoup, lui le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Tout-Puissant, le Prince de vie, le Grand Prophète. Merci Seigneur Jésus. Amen. Napesi biso mbote na kombo na Yesu Kristo. Nakanisi tozali toujours na kati na kolobela oyo tolobaki soki elenge soki mosangoli azali inano mwana akeseni te na mowumbu mpe eza pasi mpo na ntina na ye akoka kosangola libula oyo eza ya ye oyo ebongisami mpo na ye bakozela ntango ya kokola bongo bayeba kopesa ye mpe ntango akokola bakoluka bayeba soki akoli mpenza ya solo. Kokola eza kaka na molai te to na monene te, me kokola ezali ete moto oyo azala na mayele ya bomoto oyo ekoki kosunga ye asala oyo eza mokano na Nzambe. Alleluya. Molingami kati na nkolo tozali bongo na mokanda ya Galate epai wapi toyokolaki ete na kati na mokanda oyo apôtre Paul aza kotalisa biso kondima mpe aza kotalisa biso mobeko, la loi et la foi. Na ngambo ya mobeko eza na misala ya mobeko, na ngambo ya kondima eza mpe na misala ya kondima. Na ngambo ya mobeko misala mosusu ezali oyo babengi misala ya nzoto to ya mosuni, mpe na ngambo ya kondima eza na misala ya molimo oyo eza kotalisama na mbuma ya molimo. Alleluya. E nyonso wana totalisi tolobi soki ya solo tozali bana na Nzambe oyo tokoli toza kokola na molimo, esengeli tosala oyo eza ya molimo. Na yango tokotanga makomi na Galate chapitre 5 nebi mpe tobandaki na chapitre 3 mais sika tozali kokende na chapitre 5 balobi chapitre 5 à partir il y a verset 16, Bible lobi, je dis donc, marchez selon l'esprit, et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi.
Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, la magie, l'idolâtrie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie et l'excès des tables, et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse et bénisse sa parole. Moninga bikati na nkolo totalisi ete siko toza koavance parce que tozali kolobela ete moto esengeli yakola, mwana na nzambe esengeli yakola atteindre niveau ya maturité, akola akoma moto po ete nzambe atala ye lokola moto oyo aza responsable, apesa ye baresponsabilité. Baresponsabilité oyo bakopesaka na mwana na nzambe oyo akoli eza babiloko nyonso tolukaka na bomoi na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, tolobaki ete mwana na nzambe oyo aza adopté, parce que biso tozalaki naino bato oyo nzambe akonsideraki lokola bana te, tozalaki bana ya ndaku te, po tozalaki Israel te. Me nzambe akosala ngolu, akokreye eloko tobengi église, na kati na église asangisi Israel na bikolo mosusu oyo ezali biso. Etango asali yango, abengi yango ndako, ndako na ye. E oyo baza kokota na ndako wana baza baadoptif, eza lokola moto oyo aza na bamoyen na ye, aza na posa azala na mwana moko to mibale, azwi adopte bana. Alleluya. Adopte bango ake epai na leta, leta basali mikanda abi bano bakomi ya ye. So bakolo bana bazali apesi bango bakado mpona bango bandimi ete bana oyo ya bango bakoma na disposition na ye. Mutu mpe akokosa aza libula na ye, aza na bozwi, aza na mutu akotikela te, akoluka aadopte mutu moko bolokola mwana na ye mpo atikela ye biloko wana. Esalemaka ata mpona bana mike, ata mpona bakolo. Bamususu balinga adopte mwana aza nanu moke, ye moko akolisi ye na éducation na ye. Me bamususu akoadopte ata mukolo, ata nde naza boye mukolo boye, omoni mutu moko aza na mbongo ebele, abi tata nasepeli na adopte yo, ta nde naza boye na mwasi na nga na bana, me bazo adopte nde nga bazo adopte bango te, ngai nakomi mwana na ye. Alleluya. To nakomi mwana na ye, basali mikanda po epermettre ngai lokola ye aza biloko ebele, aza moto akotikela te, eleko ya kokufa
ngai nde nakozwa biloko wana. Alléluia. Eza kosalema boye na mokili. Alors, biso lokola tokoti na église toza baadopte. Lokola baadopte biso, nzambe ya Israël akomi nzambe na biso. Baculte ekomi ya biso. Bapatriarche bakomi bapatriarche na biso. Abraham tokobenge papa akomi patriarche na biso. Bapromese ekomi ya biso. Bozwi nyonso ya nzambe tata ekomi ya biso. Tokomi bana ya ndaku et par conséquent tokomi ba héritier. Alléluia. Mwana ya ndaku aza héritier akosangola biloko ya ndaku. Mais avant mwana ya ndaku oyo biloko nyonso ya tata ekoma ya ye, esengeli bamona maturité na ye, esengeli bamona ete akoli, esengeli bamona ete aza capable ya kogere babiloko oyo. Parce que ata ndenge toza na bana na ndako, mwana akoki kosenga yo te eloko oyo eleki ye mayele. Alléluia. Mwana kosenga yo eloko oyo ye akoki kogere. C'est pourquoi bomona bana mike so batuni yo baso nini ayebisa yo sombanga jouer ya voiture ya robot. C'est-à-dire biloko oyo amoni akoki kogere yango azosenga, yango aza kosenga. Doso tamboli na mwana okomi epai ya mokonzi moko boye, mokonzi wana ye ayebisi alobi atuna mwana aza na posa ya kopambola mwana wana na biloko. Soki atuni mwana, mwana napesa yo nini? Soki yo moto otambolaki na mwana okotiaki ye te, oyebisaki ye avant te, soki mwana akomi kuna akoyebisa mwana sombelanga jouer ya nini tout ça. Alors yo tata omonaki profiter na bino te. Donc mwana asa déjà bien instruit, boyebisi tozokende pa ya mutu tel, soki alobi nasombelo nini loba sombelanga lupango. Alléluia. Tona me mokonzi akokamwa ebisi mwana nasomba nini abisombela biso lupango na Gombe. Mwana oyo eloko aza mokonzi aza capable ya kosala akosala. Alléluia. Alors eloko oyo oza na capacité ya kogere te, okoki kosenga yango nzambe te. Parce que nzambe akotala lobi tu n'as pas la capacité de gérer. Oza nanu mwana. Nayebisaki biso ete nzambe abangaka kopesa biso biloko minene mpo aza kotala niveau ya kondima na biso. Est-ce que moto oyo soki napesi ye mutuka na miniti oyo, est-ce que akokoba kosalela nga? Tant mosusu ozosala masumu te mpo ozwi occasion te, mpo bamoyen eza te. Ntango okozwa bamoyen okobakisa deuxième femme te. Alléluia. Ntango okozwa bamoyen okochange évangile te. Alléluia. Omoni boye motei azwi bamoyen, ebisi mwasi na ye abi awa tozoloba awa akomi kotangisa baverset, abi omoni verset oyo apôtre Paul alobi, est-ce que apôtre Pierre, même Paul babi, est-ce que on ne peut pas voir une femme de ministère pour akumbelaka ngai Isaac? Oh mais c'est grave. Alléluia. Alors nzambe ntango azotala moni ke mutu oyo na mutu na ye makambo ya boye ezali, mais il te donne pas. Alléluia. Omoni motei mbongo emati, motei a changé évangile, abi no makambo to bando sali liboso eza makambo ya kala, sikoyo tokomi na oyo. Na biso évangile echangeaka te, etikelaka boye echangeaka te. Eza na circonstance moko tokoki kochange évangile. Parce que évangile ndenge eza wana
eza moto mobimba. Eza mutu wana to bengi parole de Dieu. Et mutu wana babi, il ne change pas. C'est lui qui change le temps et les circonstances. Mais il y a bon wana kate. Donc l'ilobanda isa wana ko bon wana te. Yango na ta isi biso. Baby si biso boy a epai totangi. Epai totangi balobi. Balobi yeba yango ete mobeko ezala misala nango. Kondima pe na misala nango. Babi misala ya nzoto ya mosuni ekeseni na misala ya molimo. Misala ya mosuni ezali, misala ya molimo pe ezali. Babi soki oza kosala misala ya molimo, mobeko eza contre yo te. Alléluia. Babi la loi n'est pas contre ces choses. Soki ozala misala ya molimo, mobeko oko telemela yo te. Ça c'est la parole de Dieu. Mais soki ozala musala ya mosuni, même kaka mobeko wana oko telemela yo. Soki ozala misala ya nzoto, mobeko wana oko telemela yo. Balobi soki ozala misala ya mobeko, oza sous la loi. Et sous la loi, oza sous la malédiction. Autant obuka mobeko moko, malédiction ya mobeko ekokita likolo na yo. C'est pourquoi tozolongwa na se ya mobeko mpona okende na se ya ngolu na kondima. Alléluia. Tozolongwa na se ya mobeko mpona okende na se ya ngolu par la foi, dans la foi. Et balobi misala ya mobeko ekojustifie ata mutu moko te. Mutu moko ta kolonga liboso na Nzambe na misala ya mobeko. Po moto akoki te akokisa misala wana. Tala Biblia ebisi biso lobi tokende kotiela bato maboko mbangu te. Wana eza ntango bazoloba na baconsécration. C'est-à-dire mutu oyo aza tomoni ministère kati na ye azoteya Nzambe aza kotambola na ye aza ma onction ezomonana ale toye mbangu to impose mabeko tobi to confirmer ministère na yo tu es consacré ministre de Dieu. Non, Bible lobi tokende mbangu te. Et Bible lobi pe tokende mbangu tokotiela bato maboko consacré ba ancien ba diacre banani. Bible lobi non, kokende mbangu te. Au responsable ya ba papa ya ba mama ya ba jeune oke mbangu kotiela maboko. Bible lobi non, parce que Bible lobi misala mususu ya mabe masumu mususu eza caché ata soki molimo aza kosala na moto. Mais misala mususu ya mabe eza caché. Bokotiela maboko boye nzoka azalaki ndoki nsima kindoki na ye ebimi akomi kosala mosala na ye ya kindoki. Wana boloba su teke non tosala nini osi botielaki ye maboko. Alléluia. Alors soki oza kosalela Nzambe, parce que Bible ebengi mutu nyonso asalela Nzambe. Soki oza kosalela Nzambe maintenant bakonsacre yo te, yebaka yango eza provisoire. C'est provisoire. Bazozela okola, bazozela otalisa mbuma, parce que molimo l'esprit oyo eza kosala kati na moto ememaka mutu na maturité. Mais ce qu'on se comme la maturité, on a dit c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas quelque part. Alléluia. Molimo mosantu tango azoya na mutu apesaka biloko mibale. Le Saint-Esprit donne les dons spirituels et le fruit de l'esprit.
Baton spirituel, chose ça makasi na elingi koloba te kokoli. Non. On est en makabo. Rappelez-vous tolobaki. Mwana ya Agar. Mwana ya esclave. Mwana ya oza sous la loi. Vous comprenez? Mwana ya Agar oza sous la loi parce que Agar c'est la montagne Sinaï. Il est sous la malédiction. Mais Bible lobi Abraham, pesa epe biloko, batado, ce sont là les dons. C'est-à-dire, eza badon kokamwa te. Mutuna masumu mazolo balangi yo kamela. Shinta barakunta. Mais aza masumu. Il est dans le péché. C'est pourquoi la même bataille mususu aza réputé Kindumbe zakati na ye, mais il opère des miracles. Eza badon, eza bakado, il est aza sous la malédiction. Ya mobeko. Misala mosunye eza kati na ye, misala ya nzoto totangi yango, eza kati na ye, mais là lokola ndimeli atalisi kondima, il reçoit les dons. Badon yaka mbala moko bien aimé. Okoko yaka lelo l'église. Tobi yamba Yesu Christo yambiye, tu es baptisé aux la badon. Bato belé ba yambiye subo abandolo ba langue directement. Abandolo ba langue. Akomi komo la vision. Donc esenga te mutakola. Eza tina mutakola te. On te donne les dons. Cadeau eloko imba kabela est-ce que wasengo kola? Non, on te donne. Mais eza na eloko oyo koki kozwa te kaka soki okoli, c'est le fruit. Alléluia. C'est le fruit de l'esprit. Nathalie Sibiso na lobaki. Nzete oyo eza moke eza kokola. Nzete eza moke eza kokola. Ebota mbuma te. Alléluia. Nzeto eza muke. Ekubi nanu te ebota mbuma te. Nzete ya manga. Bomoni azokola boazana muke azana kokola. Abota mbuma te. Po nzete ya manga ya avocat ebota mbuma. Il faut ekola ekomeli. Alléluia. Il faut ekola ekomeli. Soki ekoli ekomeli. Nde sika bomoni abimisi ba fleur. Abimisi ba fleur. Tango abimisi ba fleur. Si momoni mbume bimi. Alléluia. Et eza na molimo eza makambu ya kosakana te, c'est la résurrection. Eza makambu ya kosakana te. C'est-à-dire balongoli yo na mokili, misala ya mokili ya mosuni ekufi. Ale misala ya molimo eboti kokoli misala molimo eboti eza lokola nzete ya Alona ya Aaron babukati yango kuna pe balongolaki yango eye ebimisi fleur pe bourgeonné ebimisi bambuma. Alléluia. C'est-à-dire eza musala oyo nzambe azoluka alongoli yo na mokili abandi musala moko na yo musala wana ekobota mbuma lelo te. Il faut kola. C'est pourquoi ma disciple basalaki 3 ans et demi dans ma boko na nkolo. Mais vous verrez que jusqu'à tant que basalaki même na 2 ans et quelques temps, kola ça va sabino depuis longtemps na zana bino. Likambo bozo osala ngo te. Depuis longtemps na zana bino. Bozo lela. Depuis ça dit tant que ça bazo bisa bango bongo kolo azo bisa ça dit non ba qualité. Non ba qualité. Atamboli na bango na boîte ma ekoti balbandi kolela. Est-ce que mutabonde tontique l'église? Yezo tike la bango église. Bazole la ma ekoti na boîte. Alors que na kati na bango ba pêcheur pe bazali ba yebi mai. Ebi me bozole la nini? Bozana ngai. Wala zingo lakisa bango ke ngai yo nazana bino pembeni bongo ko tobela ngai te. Et bon soki na zate
Parce que kondima, exacte, chaque fois que tu as un problème, qui n'est pas pasteur. Kondima, ce n'est pas ça. L'ité est aboité. Tout ça côté, quand tu as un problème, oui, bah, obéis en Zambé. Toujours là qui s'aille en Zambé. C'est comme ça que au moment Élie, na Élisée a kangami na Élie. C'est vrai. Mais Élie a sali tout Élisée et banzambe na ye. Et tant que baza ko kende na Élisée, avant Nzambe a enlevé Élie, comme esika moko Élisa longoli kazaka abeti liboso ya mai ya Jourdain, mai kabwani bakatisi bango mibale na makolo mai ya kokauka. Alléluia. Nzambe wana Nzambe ya Moïse apasolaka mai, Nzambe ya Yoshua wapasolaka mai, ye wana ye akomi Nzambe ya Eli azopasola mai. Bakei epai bakendeki Eli ayebisi Élisée senga olingi napesa yo. Élisée ayebisi ye oyo eza likolo na yo mesure oyo Nzambe akitisi ya molimo likolo na yo, portion oyo Nzambe akitisi likolo na yo eya epai na nga mbala mibale. Eya lobi osengeloko moko makasi eza difficile, mais lokolo osengi ozanga kondima opesamela yo. Ntango bakomi esika Eli esengelaki amata, Bible elobi Eli amati. Ntango amati, Élisa agangi, atali likolo amoni kazaka eye kokita. Eli akei, mais kazaka nesali nini ekiti. Azwi yango alati, à comprendre directement que eloko nasengaki yango oyo. Mais eza na esprit oyo ezalaki epai na Eli elie akomi kozonga. Nzela oyo esengeli azongela eza nzela oyo bayaki na Eli afungolaki mai esalaki nini efungwamaki. Me ntango baleki mai esali nini awa ezongi. Sikoyo Eli aza te, okokatisa ndenge nini? Alléluia. Élisée aye ntango akomi place wana alongoli kaka kazaka wana asali kaka nde Eli asalaki, mai esali nini awa ekabwani etikeli ye nzela. Soki wana mai etikeli nzela bazali mibale, mais cette fois aza ye moko. C'est pourquoi je vous dis Nzambe oyo tozoteya yo eza mpo soki okomi yo moko na ntango ya place na mikakatano kokoso oyeba kobelela ye na kondima koyanola yo. Ata soki oza na zamba, ata soki oza na mai na naufrage, ata na crash na avion, e obeleli Nzambe wana koyoka yo. C'est ça grandir, kokola. C'est ça kokola. Puisque ntango oza kokola okoma lokola maître na yo. Babi, un disciple accompli est comme son maître. Moyekoli mwana Nzambe oyo akokani na maître na ye. Et c'est pourquoi Bible eza kotalisa biso d'une part misala ya nzoto, d'autre part misala ya molimo. Misala ya molimo nakoyebisa biso nde nauti koloba awa eyaka na bomoi na biso na kokolaka na biso. Ozoyoka liloba na Nzambe mikolo nyonso, ozoya na église mikolo nyonso, omeditaka liloba na Nzambe, otanga liloba na Nzambe na ndako mikolo nyonso, oza komedite yango, Nzambe aza kosunga yo. Etango Nzambe azosunga ozokola, mbuma ya molimo ekobota makati na yo. Molimo mosantu nde azosala mosala wana. Mbuma wana ekomodele comportement na yo, ekobongisa ezaleli na yo, ekosala ete ezaleli na yo ekokana na ya Kristo mokolo mbuma wana. Alléluia. C'est pourquoi moni na Antioche
nde kuna babengaki pour la première fois baapôtre bakretien balobi batu oyo baza bakristos baza bakretien bakokani na Kristo wana. Alléluia. Parce que bamonaki mbuma o Molimo Mosantu abotisaki kati na bango, mbuma oyo elakisaki ete comportement na bango ekomaki lokola ya Christ, koma lokola ya nkolo Yesu, nkolo Yesu Kristo. Apôtre Paul alobi bozala baimitateur na nga, bomekola nga ndenge na mekoli Kristo, bosala lokola nga ndenge nazosala lokola Kristo. Alors so Molimo Mosantu eza kati na yo, Molimo Mosantu akopesa yo makoki. Alléluia. Molimo Mosantu akopesa yo makoki yo obika bomoi ya Kristo. Okobika su bomoi na yo te, okobika bomoi ya Kristo. Alors nde nayebisaki biso nalobi eza lokola mwasi oyo aza na zemi oyo eza kati na ye, eza kokomande ye eloko ya kolia na ndenge nini esengeli abika. C'est comme ça. Yango monaka comportement na ye echangeaka. Sikoyo yambo tolobela babiloko oyo nyonso nalobi awa ya molimo, babi mbuma ya molimo eza bolingo. Alléluia. Mbuma ya molimo eza bolingo. Tokoya kolobela yango plus tard. Lelo te. Mais nalingi oyebake soki olingi oyebaka okoli na makambo na Nzambe, tala kati na oso oza na bolingo. Bolingo eza bolingo ya mobali na yo te, bolingo ya bana na yo te, mais bolingo ya mozalani na yo. Alléluia. Tokotala yango tokoyeba. Okotala na bomoi na oso oza na esengo. Parce que Molimo Mosantu epesaka esengo. Esengo po lokoti mbongo te, to po gagner mbongo, to po zwi eloko moko nini te, mais esengo ezala ozwi te, ezala ozwi mais oza na esengo. Alléluia. Parce que esengo Molimo Mosantu eza attaché na biloko ya mokili te. Molimo Mosantu akopesaka kimia. Nde bamama balobaka mingi paix du cœur. Et maman boni au mikolo, ah papa, paix du cœur. Alors, paix du cœur, voilà, Molimo Mosantu de mutapesaka. Alléluia. Poso moi na Nzambe za komitungisa na makambo nyonso ya milela kaka. Il faut otala na la qualité. Alors, mbuma wana epesaka patience. Mwana na Nzambe azaka na patience. Balaki yo eloko ozala na patience. Osengi Nzambe eloko ozala na patience. Nzambe ngo banda tosengaki seke ozala na mwana moke. Bolamo, bonté. Molimo Mosantu apesaka mbuma, mbuma akopesa yo fidélité. Fidélité yo na Nzambe. Fidélité na bangagement na yo na église. Fidélité yo na mobali na yo. Fidélité yo na bana na yo. Fidélité na bangagement na yo nyonso oyo oza kosala. Molimo Mosantu apesaka mbuma, mbuma opesaka douceur. Ata so balobi ozalaka brutal ya ndenge nini, soko komi kosambela brutalité saka nini awa ekitaka esilaka. Pe ezala oyo babengi maîtrise de soi. Maîtrise de soi. Kozala na réserve, ko se retenir. Mutu asala Molimo Mosantu ayebi ko se retenir, ayebi komikanga. C'est-à-dire que vous n'avez pas faut réagir, non. Maîtrise de soi. On a déjà plafond. Alléluia. Maîtrise de soi, c'est un plafond. Moi, je suis yo, je suis bazolo bate. Yo, tu vois, ba fingi yo, mais moi, on dirait ba lo belo côté. Osa calme, osa serein. Maîtrise de soi.
maîtrise de soi esungaka mutu atambola ndenge esengeli omoni ofandi bobaye koyebisa likambo moko ya makasi omoni eloko tele esalemi mwasi na oyo asali boye mwana oyo asali boye. Merci pour l'information. Oza na maîtrise de soi. Alléluia. Tomoni mobali na yo quelque part azobima na hotel na mwasi moko boye osote bakobomanga lelo bamapute panzani nyonso oza kuna te lelo bakobomanga bamoni yo mbango bimiawa yo wana ozokende mama nzoka mobali yango alala na ndako na yo mais c'est grave yo mokristo okesa nini kuna okesa nini kuna. Alléluia. Alors wana ezali oyo eza mbuma ya molimo tokodetaye yango tokofungola yango moko moko po toyeba mosala nango ekoesunga biso na ndenge nini mpe kokola na biso mpe ekoza déterminé ntango tokomaîtrise makambo oyo. Mais yoka sikoyo makambo etesaka mutu mpenza misala ya mosuni oyo totali boye toyebi te oyo mopagano toza nde na eglize oyo aza ayaka na eglize na biso maza mopagano balobi les œuvres de la chair yango ekeseni na ya molimo bokomona kuna na kati na les œuvres de la chair eza na oyo babengi impudicité, impureté, la dissolution, idolâtrie, magie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table. Or, bato bayebaka te kolia kolekisa eza lisumu. Alléluia. Milangwa eza lisumu. Mpo nini bato balingaka mpo nini toboyaka komela milangwa omoi mutu mosusu ayebi biso ameli abi eske nalangwa nabebisi eloko ya motu awa ntango na ye awa nafingi mutu. Alléluia. Omoni na français balobi qui a bu boira oyo ameli akomela lisusu akomelaka kaka. Mesure moko esa te oyo babi ke mesure oyo yo omeli oyo yango nde ekoki na langwe te parce que kopo moko oyo omeli wana mutu mosusu soki ameli yango alangwa milangi mibale oyo ozobeta dada mutu mosusu soki ameli yango bakokumba ya kokumba. Alléluia. Donc, tant ou déjà au melaka ndenge wana, on a déjà na excès, ils a déjà ivrognerie. Mokili, le baka mboka onde tozoke na ngobe, mais ba eloko ba bengi ivresse publique, ils a infraction. So mutu ngo botambo na nzela ngo ke azoke na zoke ndazo masangizo kumba ye. Soki ba policier ba moni en principe faut bakanga yo. Ivresse publique. Mutu oyo na kati na makila na ye eza na o babengi dose élevée ya alcool, c'est-à-dire mela et comme dose. Soki bakei kosala o examen bamoni ke oza na dose et mwa mingi mati ya ivrognerie bakoboso oza na permis de conduire okumbaka bakobotola oyo yango l'état akobotola permis de conduire na bapays organisé c'est comme ça chaque année basesa examen wana mutu nyonso akumbaka asala mutuka na ye bakobengaka bino basesa bino na examen so batali bamoni ke
alcool eza na makila na yo mpo moi nde tomelaka wana etikaka na makila. Yango moi tata moko oyo nayebi ye persona, tata wana mokolo bayingaki elongole lino bamine bande kopola ye mpo bakari dentaire esalaki soki 4 heures nini epolela ye na monoko moya kolongola eza te. So batubi ye anesthésie loko alcool eza makasi na nzoto, anesthésie ezosimba te. Ntango batubi anesthésie awa bazwi pince bakangi lino bameka babenda boya gangi batiki bazwi batubi lisusu batie pince bameka babenda boya gangi. Donc mpo lino eza blague te, douleur oyo lino yaka nango okufa. Alleluya. Nyonso wana nini? Alcool azokomela nyonso yamelaka nyonso. Moye basala opération eza te, ou bien bakosala opération ozoyoka et on s'en fout parce que faut basala opération. Ça bato mosusu il faut basala opération bakangi ye koto na makolo koto bakangi ye koto bakangi na maboko bakangi ye kuna bapasoli oza koyoka nde baza kopasola mpe nde baza kosala opération mpo alcool eleki na nzoto. Donc nzambe apekisa biso biloko pamba te parce que ayebi ke ekozala mabe mpo na ntina na biso. Na masumu mosusu oyo totangi tokoexplike yango na baintervention mosusu tokosala. Tolingi totalisa biso ete kokola na biso na molimo ntango mbuma ya molimo evandi kati na biso akopesa biso oyo nyonso totangi awa: amour, patience, douceur. Okolinga moto nyonso oza ekelamu ya nzambe, okosala distinction te, okopona te, okozala na basekte te badivision, okozala mutu oyo nzambe aza komonana na bakomportema na yo. Biloko ya mosuni totangi wana ekozala na esika te na bomoi na yo parce que chaque fois yango ekoluka eya kati na bomoi na yo, molimo mosantu eza kati na yo akopermettre te biloko wana ya mosuni esalema na bomoi na yo. Tala oyo tozalaki nango mokolo ya lelo, tokiti mitu na biso tokosambela yebisa nzambe asunga yo ete misala nyonso ya mosuni ya nzoto etika bomoi na yo, okola na molimo, okola na kondima na yo ekola, mbuma emonana na bomoi na yo, mbuma molimo mosantu. Tosambeli na kombo la Yesu Kristo. Seigneur notre Père, nous te bénissons, nous te louons parce que tu es Dieu. Tu n'as pas changé, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Merci Seigneur pour ta parole. Aide-nous, oh Seigneur, à grandir dans la foi. Aide-nous à abandonner les œuvres de la chair, à quitter les œuvres de la loi et à entrer dans la grâce de plein pied et à vivre la foi, car nous sommes sauvés par la foi, par la grâce au moyen de la foi. Seigneur, permets que notre foi puisse produire des œuvres dignes de repentance au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus.